Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Na mawa vraiment, na mawa likambo ya Adidas Arena oyo ya Ferre. Leketchou na Fivette bandaki kosalela Ferre déjà promotion. Esali mwa, esali je crois 2 ou 3 semaines. Neneya, Grace Temo bazosekaka Fivette, bazosekaka Leketchou. Il paraît que na liste ya bachroniqueur oyo bakokende, Fivette na Leketchou baza te. Leketchou asali mpenza, aosalaka heure nyonso bamessage na Facebook: "Nga poto na si nakenda yango kala, ata naki poto te, esala eloko te." Me na video oyo, Leketchou apesi mawa, apesi mawa makasi, mpo aleki vraiment. Namoni ke eloko yango nene azala kosala etouchaki ye. Aleki pourquoi? Aleki aye kos'expliquer. Oyo balobaka ke non, réseau sociaux eza tribunal te. Soki nkombo na oyo ezolobama kaka na ndenge moko ya litio to na ndenge moko ya mabe, oluka osala nini? Ose défendre. Droit ya défense ezalaka droit moko epesamaka ata na criminel. Ata moto wana abomaki motu, bakoluka se défendre mpo bayeba soki okozala na circonstance aggravante, atténuante, au premier degré, au second degré, légitime défense, par imprudence, tout ça là. Donc c'est pareil aussi avec Leketchou. Soki atiki bongo, ekobima lokola batiki ye. Mais ye moko mpe azalaki na ye koloba: "Ah, Ferre ekobosana nga ata Adidas Arena", parce que Kisi Nzora moto ayaki na slogan wana: "Tia date, tia date, tia date." Enfin, date epesamaki etu ba makambo mpe na minute kutu Adidas Arena yango esali lokola mwa ezwi mwa ekiti mwa moke. Mais pourtant, et pourtant toza na mwa oyo concert il faut ebetama. Toza na mwa oyo concert il faut ebetama. Normalement efalaki promotion emate mate mata na baera moto bazwaki lokola bacommunicateur ya makambo yango, basala bakoti na wana makambo ya makambo ba Mike Kalambai kuna, bakoti na makambo bajani. Concert esali lokola ebulungani, moto akolobela concert aza lisusu te. Leketchou kuna affligé, abati kuna nene, atie, abeti ye toro toro, akweyisi ye par terre. Leketchou aye kos'expliquer, alobi boye, nosala bino résumé. Alobi alingaka Ferre, alingaka Ferre depuis bomwana na ye, mpo moto alingisa ye Ferre eza koko na ye, ya mama te, papa te, koko ya Leketchou moto alingisa ye Ferre. Abandaka kolinga Ferre avant ke Ferre ayeba ye, po koko na ye moto alakisa ye Ferre. Donc epa baLeketchou, héritage oyo koko na bango atikelaki ezalaki epa baLeketchou, héritage oyo koko na bango atikelaki ezalaki Ferre. Alors ndenge mpe Ferre mpe ayeba ye, akóma mpe kobwaka ye, apesa ye mpe honneur wana, azongisela ye mpe ascenseur wana. Mpo na ye eza suffisant, mpo na ye eza essentiel, aa na besoin ya plus te. Alors Ferre amema ye na Adidas, amema ye na Adidas Arena te, alingaka Ferre, akotikala Gaulois, parce que koko na bango moto alingisa ye Ferre, alakisa ye Ferre. Na makambo mosusu abakisa wana, acontinuer na ye kosala promotion. Sikoyo naotiela bino volume, boyoka bino moko. Mais kotala Leketchou, bozomona vraiment que oui, il était touché, il est touché. Esali ye mpe mwa bien te, mais aosala nini? Qu'est-ce qu'il doit faire? Il n'a rien à faire. E mosusu mpe Leketchou mpo osala yango kaka neti mwa ironie du sort, parce que bositoka kaka boye Leketchou na U Arena, parce que Leketchou asakende deya poto adaya na mwa, parce que Europe ezalaka so déjà soki une fois oza na baprobabilité ebele ya okende deuxième, troisième, plusieurs fois même. Ezangaka kaka mwa une fois déjà visa ekoti na passeport, efungoli yo makambo mosusu. Est ce que Leketchou aye kodistraire bato te, keno atia bato lokolaki akokende to okende to apesa bato position te? Makambo mpe ya Ferre eza mpasi, eyebanaka te. Bato mosusu bakanisa lokola Ferre aza peut-être mal entouré, mais non, olobaki Ferre aza na cercle moko très fermé. C'est que eloko so eza na kati ya cercle ya Ferre eza fermé boye, mpo ebima libanda ezalaka mwa mpasi. Donc organisation ya Ferre, est ce que na dernier mi-temps nde esalemi na nini? Afali mpona nini? Afali tomoni eke na dernier mi-temps, pouf, bato mosusu bavise ekoti, bakei, basecret na yango eyaki koyebana après nde eyaki koyebana. Est ce que eza bongo? Toyebi te. Ce qui est sûr, Leketchou aleki quand même, parce que bandeki kokoma kokoma kokoma, mais tour vraiment alobi era moto bafutaki mbongo ye kuna komi na ye makambo ya Jani, makambo ya Labrine, makambo ya pene. Donc aza passe partout. Prochainement bino bato Ferre boya koluka na bino, ngai nasalela bino promotion. Baera wana bata mitu pasi, bata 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 na minute wana ndenge baluwaki ye bongo, bafutaki ye mbongo, falaki azala concentré. Ata actualité ye makambo mosusu eye, falaki azala concentré na promotion ya makambo ya Ferre, mais apparemment aza un peu dispersé, aza boye, aza boye, aza boye, parce que ye mona monoko nalobaki aza ya bato nyonso. Donc quelque part mpe ye moko image ya era akokaki kojouer mpe na mwa promotion yango ka ye moko ye mo ake Mike, ye mo ake Majabu. Donc il est partout. Muzeki ndingo depuis bakanga ye, namoni mwa kimi ekoti. Bagaulois bolali, bolamuka. Tala Leketchou aye kose justifier. Pourquoi est ce que soki mpa okende poto, soki mpa okende poto te? Nene ya matumboli eleki nene ya mpe aza kaka moto, eza mpasi. Nakoyela bino video mosusu ya nene ya peut-être prochainement, video wana oyo abandaki kosala liste na nani oyo nga mpe nayebaka, Ivete Mayamba, Fivette, pardon, Fivette Mayamba abanda kokumisa Ferre avant même date, hein? Avant même date ya U Arena wana, soki mpe Adidas Arena, abanda kokumisa Ferre depuis kala. Eloko moko oyo etikali na mito ya bato eza ke soki bomoni kaka chroniqueur moko aye kolobela artiste moko, directement ekomi mpo nini? Mpona poto. Na sens wana, soki tokei na sens wana, Leketchou akozala nde na raison. Enika eloba te ke so ozokumisa par exemple musicien na yo nde ozovise kaka intérêt moko quelconque. Peut-être intérêt wana eza peut-être récompense ya mosala peut-être oyo ozosala, qui sait. Alors bolanda Leketchou, nga mpe naolanda na bino nzela moko. Apesi nga vraiment mwa mobali vraiment azoloba ah te, apesi mawa. Coucou à tous les de la chou, les de la cœur, les de la love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez-moi cette vidéo au maximum mpona kolongola kaka na mita bato ke oza kaka na besoin te ya kokumisa artiste na yo soki ekomi ngonga ya kovoyager, ou soit même ya kofinga baninga mposala promotion ya malonga mpona artiste mpe artiste na yo. Donc Leketchou aza moko ya baexemple wana. Yango aye quand même kosexpliquer mpo alingaka artiste na ye Ferre Gola oyo akobeta le 20 na le 21 ya mwa oyo tokoti déjà, mpo lelo toza déjà le 2. Donc Nzambe asunga. Bolanda nga mpe naolanda na bino. Oza na problème ya chaîne na yo ya YouTube, oza na 1000 abonnés, 4000 heures, oyebi nde bamonétisaka te, nakoki kosunga yo. Olingi ose lancer na chaîne ya YouTube, moyebi te obanda ndenge nini, Nakoki kosunga yo mpona contrat promotion ya publicité également. Je suis là pour vous, pour aussi soutenir la chaîne également. Nous sommes là. Alors, contactez ce numéro. Bokozwa ngai moko nde na MG officiel. Alors, bolanda Leketchou, nga mpe naolanda na bino. Bolanda. Nayebisa bino moto alingisanga Ferre Gola eza koko na nga. Koko na nga moto alingisanga Ferre Gola. Biso tobanda kokumisa Ferre Gola depuis équipe nationale. Sana yeba Ferre Gola na vie na nga ke tokosola un jour. Biso na bakari tokumisa déjà Ferre Gola. J'espère que ba Gola oyo ba vrai Gola bayebi bakoyeba yango. Depuis kala tokumisaka déjà Ferre Gola. Rêve na nga ezalaka ke nayeba Ferre Gola na vie. Koyeba c'est trop dire, mais nakoma na un jour nasola na Ferre Gola. Un jour nasola na Ferre Gola, na na discours na changer te. Na pena eloko oloba ya pona mabe pona Ferre Gola te. Nakee poto na Ferre Gola, nakee poto na Ferre Gola te, nalingaka Ferre Gola. Naloba yango deja aza fan, nasepelaka misiki ne parce que koko na nga moto alakisa ngai, alingisa nga Ferre Gola. Nalinga Ferre Gola à travers Siska, molimo ne pema na kimia koko na nga, bo partager. Naza wana te mpo bato balobi liste ebimi oyo bozolakisa nayebi te soki batindeli bino liste yango mpe banani la je sais pas. Nakende poto ya Ferre Gola, nakende poto ya Ferre Gola te, nalingaka Ferre Gola, nasoutenaka ye parce que ntango moko Ferre Gola bato bamonaka Ferre Gola aza so eloko te, mais biso olingaki faiblessité ya Ferre Gola na moto bapesaki ye yango, biso toyaki kopusana pembeni ya Ferre Gola mpo tolobela bacomprendre ke Ferre Gola mpe aza na bato balingaka ye ya sans intérêt. Musique ya Ferre Gola nasala ba challenge na bina lokola mpe baninga nyonso na bina mpe nasala ba challenge. Sikoyo ya Ferre Gola problème esali nini? Depuis na stade de martyr ya Ferre Gola nata culotte de la gloire naosala ba live naokumisa Ferre Gola, moto atinda nga te, nga moko. Est-ce que Ferre ayesanga ya osalela nga promotion? Non, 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 nga moko kolinga ye, kosepela na ye, papa Hervé, kosepela mosala na ye depuis l'équipe nationale. Équipe nationale nalinga Ferre Gola. Ferre Gola aza na choix na ye, ape na bato na ye oyo akomema mpe poto. C'est pas obligé keleke tu fo azala to nazala to nazala te. Soki nakozala, oui, eya problème te parce que naza asepe na mosala nga nasalaka mpe nga na na mpasi moko te na koyoka to bamemi nga te na poto nabanga to nayoka soni mpo na changer discours, jamais. Démarche oyo basalaka aka na ambassade nakosala yango mpe nake poto so trois fois nga moko sans musicien, sans moto. Arrêtez, arrêtez ya koloba mabe mpona artiste, arrêtez ya kobundisa artiste. Bagula bozala vigilant, boluka eloko oyo ezala mabe parce que concert à faire eza jour J mois 19. Bazoluka batya mbriema parce que batya biso na merde mpo bacompré parce que so babandi incompréhension oyo nayesi bino ekolata un mois mpe lati un mois boye to marine ekomi kaka to éviter. Surtout bamélomane bolingaka Ferre Gola, bozala très vigilant, bavigilant, bozala très sage. Poto esili te. Lelo nga akenda poto liboso bato ebele, bato baoke mpe bapoto ebele. Nga nakenda poto liboso bato baoke mpe bapoto. Poto eza moto na ngonga na ya mokolo na ye. Jour nakendaka poto moto ayebaki nga leke tino akende poto. Nakenda peti ya mbala moko peti ya trois fois sans musicien. Mais ebele bazwaki bapoto ya musicien, baomema baotambusa bango. Non, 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 arrêtez un peu. Oh, liste ebima. Edi Murphy Pasha, liste ebima, liste ebima te. Leke tuni naza boye, naza déjà star, nada mwana poto. Nalingaka Ferre nga moko na motema na nga. Bafeti na nga tu nasala na vie, naza kolingaka mambo ya Ferre Gola, naza kokumisa kaka Ferre Gola, nazali kokumisa kaka Ferre Gola. Bolongola nga s'il vous plaît, boya kostresser motu na nga, okoluka naloba biloko mosusu parce que bolinga bokimisa nga nasalela Ferre Gola promotion te, natika mambo ya Ferre Gola na mambo ya Ferre Gola te mpo bino bozotiaka bambriema na bino ya kipoto ya banini. Non, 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 Ferre Gola aza na choix na ye, aza na bato ya komema, eza orchestre. Nga naza nasala na orchestre ya Ferre te, naza fan na ye. Soki amemi nga, oui, soki amemi nga te, eza problème te. Nene ya nene ya so osala makambo na yo, nayebi te c'est quoi, hein? Nake poto trois fois sans musicien, nayaka mpe mpo mpona Ferre mpo na poto te. Ere na okumisa Ferre Gola, naloba bolamu ya Ferre Gola, est ce que ba reine ezalaka? Ferre Gola akenda déjà poto, akenda déjà Russie, akenda déjà na ba musicien na ye, est ce que makambo wana ezalaka? So azala na posa okende poto, me ndenge nafinga mpe ko baninga mosusu bafinga bafinga pa Fally kuna bakende poto te, ngai nofinga mpe ti, mais c'est pas mo eza nga te na français mpe ezokimaka nga, eza nga te wana, nga te wana, nga Leketchou te. Nga na oyo akomeka nga kutu mpo nazo éviter nde mpo Ferre Gola aza baconcert le 20 awa. Bolinga bobouleverse makambo ya Ferre Gola te mpona bamakambo na bino. Oyo akomeka, parce que tokovanda ata un mois a tozotanga na biloko moko moko na réseaux sociaux, mais tozoboya parce que naokipa yango te, parce que bozongo bebisa actualité ya Ferre Gola. Toyebi bajo nde ekendaka, toyebi bajo nde ekendaka. Bagula, bozala très sage, bozala très maye, bolinga te ke makambo ye ya mabe, ke oyo alobaki, oyo akendaki, oyo alobaki, oyo akendaki te te. E bozala très sage. Baolinga batike nga, batike, batike Fivete, batike baninga ebele mpo yako botike. Toye sikoyo boye, bato bamozela loleke tyo aloba nini, lolobi nene aloba nini. Ekomi sikoyo ya arena, tokolandela yango so te mpo tokoti na futilité na temps oyo. Eza temps ya kosala promotion ndenge arrivé ya bamusicien na bato bakoya. Soki naza parmi bato bakoya, j'espère ke bato baye baozelanga na poto mpona ya mpona Ferre Gola. Ezala mpe bien, ezala bien makasi. Bopartage, non, bopartage live mpenza, ezala important. Bopartage, botya baj'aime ebele, parce que bopartage heure moko na okotisa mpe bato bameka mpe koloba nanu, tomeka mpe kosolola, tosala promotion ya Dida, ya Dida Gola, ya Ferre Gola. Tosala promotion na ye. Ferre Gola ayebi internet ezokende, jet set eyebi orchestre nezokende, jet set eyebi ke moto atoni bakomema na bato bakomema te. Bango nde bana choix na bango. So ami Leketchou te, voyage ya mpe ka France te, basuisse mpe ezoya, mambo eza ebele. Boka boso akobeta mpe na bacanada plus tard. So mpe abi eza mpe ka oyo te, hein? Oh, vraiment, nayebi te. Boza na posa actualité ya prese ebeba. Nayebi jo nde ekendaka. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.